Mbote na bilo batata ba mama bandeko balandizu na télévision lokole ya Congo ba ibosele ngwi ba eke oboso be bitando ya bino po ya kolanda sango ya biso mokolo mwalelo olokota la lingala to kufungola sango ya biso mokolo mwalelo na sango eye ministre kotala kamambi mabokolongono banzoto dokotolo Jean-Jacques Mbungani asololaki elongo na bana yengumba zongo mingi pezane tuka ya sud ubangi na boyetolanda bilili biye na lolaka ya Laetitia Bile potolanda lelo mokolo monene pona zongo kasi na yambo na kotonda nzambe botondi mingi poe moto andingisi ete lelo tokoma awa ngai na lelo liboso na bino nayali mwana pe ndeko na bino nauti na Kinshasa en qualité ya ministre ya santé publique, hygiène et prévention. Naye na botindi ya mokonzi ya mboka pote na tambola sugu bangi mobi. Na bandi na gemena na leki na kibenge sikanaye na zongo. Mosala na ko sala ezali pona tala oyo nyonso etali secteur na biso ya santé, ba centre de santé na ba hôpital. Etali zongo na ye lobby na kenotala hôpital général de référence na ko inaugurer ba centre ya santé mibale kasi na eka kozwa situation te na memi pe na mokumba na ngai makoki pona sunga hôpital général de référence ici matériel mbeto vélo salle kiti ya opération pote hôpital ezala na makoki ya kosunga mondele mboka atikeli ngai eyano na motuna oyo ya bino ya population teboni na hôpital général ya référence ya zongo botikali koyoka te programme moko ezali au niveau national na mboka mobimba comme on a programme du développement à la base de 145 territoires elobi te zongo pesa na kati ya programme wana na oyo ekanami ekosalema oyo mokonzi ya mboka alobaki ekosalema Uto ekolo Belgique mingi penza oengumba na yango ya Bruxelles bosimba te likitalioko linene nefungwami mokolo mwa lelo epai wape esangisi baili sanga ya Union Européenne pe Union Africaine boleba sango na Séraphin Ionkai tolanda Kobanda mukolo malelo na ekolo Belgique mingi peza na engumba Bruxelles ezami na likita moko efwami kati ya bakami ya Union Européenne na bakami ya Union Africaine oyo bazali kobenga yango sommet UE na UEA oyo ekosala mikolo mibale bosimba te ekolo Congo démocratique mimoni sami na likita yango na nzela ya mokambi ya mbula matari Jean-Michel Sama Lokonde oyo atikaki kwa mkozi Kinshasa mokolo mibale na pokwa zokande kokoma na ye na engumba Bruxelles Jean-Michel Sama Lokonde ayambamaki na premier ministre belge Ndeko Alexandre De Croo na misère royale d'Afrique centrale epai wapi basololaki makambo mingi maye matali bikolo babale na libako yango Ndeko Alexandre De Croo asimaki libako yango pona kolakisa na mwana mboka Jean-Michel Sama Lokonde ba œuvre d'art ekolo Congo démocratique et ezwami kuna na ekolo Belgique pe koyebisa ye boye ya couple royal na ekolo Congo démocratique na sanza ya misato zokande pona maye matali ba œuvre d'art commission moko ekosalema kati ya bikolo bibale bakopesa banganga maele pona koyokola lolenge nini ba œuvre d'art yango ekozonga awa na kati ekolo Congo démocratique na ndenge ya malamu nsima ya maso wana Sama Lokonde atondisamaki na esengo pe alobaki ete lelo totondisami na esengo pamba te boye ya couple royal na engumba mokonzi Kinshasa etalisi ete ya solo bolingo ezwami mpeza na kati ya bikolo bibale lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana mokolo ya moto basanza ya misato ya mobumu itozali na yango bosimba te tata mokonzi ekolo Belgique akonyata mabele nguma mokonzi Kinshasa tokobi na yo Séraphin Ionkai nakobenga maya mona mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzi ekolo Congo démocratique
Bosi baete tata mokonzi ekolo Belgique Sa Majesté Philippe elongo na molongo niwaye Sa Majesté Matilda bakozala awa na kati ekolo Congo démocratique mokolo le 6 mars 2022 kino mokolo le 10 mars ezali koya. Bosi bete mobembo yango ekosala mikolo minei. Zoka nde mokambi ya mbula matari to premier ministre belge akozala pe elongo na le roi de Belge Sa Majesté Philippe. Pona nini Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aponi kaka na ngonga oyo pona kobengisa bango to pe na mbula mibale oyo atikali pona mapona mimasa makolo Congo démocratique ete mokonzi ekolo Belgique anyata makolo awa. Kasi ya mutu ya ezali ete koya ya couple royal na kati ekolo Congo démocratique bana ekolo Congo démocratique bakoki pe kozela mo eloko ya malonga papa nte couple royal batambolaka pamba te na libaku yango biso to mituni. Tata mokonzi ekolo Congo démocratique mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abengisi bango baya kosala nini na kati ekolo Congo démocratique mbala mosusu pona kokolisa bolingo oyo ezwami kati ya bikolo mibale ekolo Congo démocratique pe ekolo Belgique. Bosimba ete na tango ya Joseph Kabila Kabange tango azalaki mokonzi awa couple royal pe basila pe konyata makolo na kati nguma mokonzi Kinshasa to pe ekolo Emery Patrice Lumumba eleko ekolo Congo démocratique ekokisaki mibuntu komitano sima ya kozwa lipanda. Yango biso bapanzisanga lokolo ya Congo démocratique to sengi ete lokola mbala oyo akozala ye moko tebe akozala nzinga na ba ministre oyo akabaka ekolo Belgique ya solo ete mwa likambo ya mutuya ekoki kopesa mena mwana mboka ekolo Congo démocratique pamba te couple oyo batambolaka pamba te lokolo ya Congo ndakisa ya mbongwana. Maponomi ya boluki mokambi ya Sankuru makosalema osanza ya mine mokolo mazumi na motoba ya mobu moye tozali na yango sango epesami na rapporteur ya Seni Florimbenga pe Fabrice Ngudi ba beti lokoli na lolengelo. Sanza ya mine mokolo mazumi na motoba mobu tozali na mwango ya koto mibale na tuku mibale na mibale ndako ya mapona mebengami commission électorale nationale indépendante Seni ekobongisa molulu ya mapona mepo yetuka ya Sankuru. Mwana mboka Patricia Seya oyazali mopesi sango tompe rapporteur ya Seni alobaki yango uta engumba mokonteke chasa mokolo mwa lelo. Liboso ya bana mboka pe bapandi sango Patricia Seya atangaki mibeko miso miye mezali kopesa na Seni makoki ya kolengela mapona mikati na ekolo mingi penza netuka ya Sankuru. Olibakuli yango rapporteur ya Seni atalisaki temo yangeli wa etuka gouverneur elongo na molandi wa ye vice gouverneur bango banso babale bakopona mesika yoko tompe na liste moko. Boye baka ete mwana mboka Stéphane Mukumadi yende azalaki moyangeli wa kala wetuka ena ya Sankuru. Na boye mapona mimaye makosalema makopesa nzela netuka ya Sankuru te bazo bakambi ya sika baye bakobonde tumba ya kotombola etuka ena te kende seko liboso engebene lokola ezali bosenga ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu mwana mboka Adolphe Amisi moko ya lisanga ya UDPS apesaki makanisima ye oboso wa elobeli ya biso na tina ya kobenda na boye bozwami onte ya Nicolas Kazadi ministre ya finance pe Denis Kadima mokambi ya bilo ya Seni boleba sango na Séraphin eyonkai tolanda. Eloko esengeli toyebisa bayimboka ezali kobenda na te esengeli toyeba lolenge kani misoloma leta batindaka yango po esala misala. Toyebi malamu que mokambi ya Seni c'est un technocrate à ce qui concerne l'organisation des élections. Mais quand c'est la gestion à finance, il faut que le ministre de la finance ait dit que dans la rubrique telle, dans la ligne telle, nde tokotina misolomina mais kasi avaba bimisa mbongo esengeli eyebana misolo ezali kobima ekosala musala nini na délai nini yango nde bato bazali koloba ezali bon ba échange de paroles mais moi je pense que c'est dans la procédure de décaissement ou des affectations de moyens de l'État. Mbongo l'État batinda ngoka kotinda boité, ce n'est pas seulement le fait que olobi montant tel batinde lioté. Il faut justifier montant on est comme ça la mine et comme ça biloko kane et ça relève de la compétence du ministre
de finances. Et donc, bato bamona mona ninga mabete motu na motu ayeba nini azali kosala nini azali jouer comme rôle pe mosala nini oyo ezali na kati ya prérogative na ye au lieu tokanisa comme si il y a un déplacement de langage ou une discussion entre le ministre des Finances na Oazali Mokambiasi. Lelo bakambi babitelo ya village Bondeko yengoma mokonzi Kinshasa bakendeki kokutana na ministre EPST pe na ministre ya kotala kamambi mabato bakobika kana bileme po ya kotalisa na bango bakokoso biye bazali kokutana nango onte ya bitelo ya bango boleba sango na bilili ya Lola Kinyamba tolanda bakambi babitelo ya ba village Bondeko biye bizwami ontengo mokonzi Kinshasa bakendeki mokolo mwa lelo na ministère ya enseignement primaire secondaire et technique EPST Bokuse pe na ministère ekotala kamambi mabato baye bakobika kana bileme tope ministère délégué des personnes handicapées et autres vulnérables mpoya kokende kotika ba memo ya bango wayambo ezali na maimatali bokotisi bana baye bazomi na babileme obitelo bisusu ya bana baye bazangi bileme tope handicap pote bakoka kozwa malakisi mpoya kokende kotika memo ya bango yambo ezali na maimatali bokotisi bana baye bakutani na bileme tope handicap obitelo bisusu ya bana baye bazangi bileme pote bakoka kotanga lokola bana banso susu baseni na ministre EPST otalela na bango likambo ya bakelasi onte ya ba village Bondeko Zambi bana bakomi ebele onte ya bakelasi uto batia kelasi ya ofele kasi bisika ya kotia bana ekomi moke penza na boye baseni na mulamatari ko bakisela bango bakelasi bisusu pete bana baye bango baso bakoko kolanda malakisi bo elongo bani epa isusu bandeko ya village Bondeko komi na kotalisa na ministre EPST uto bazwa prime omobu nkoto ibale na zomi na mwambe tope 2018 kino lelo bakozwa kalisusu ba prime ya bango te nzoka nde bango bakosalaka mosala makasi penza na kopesaka malakisi na bana bileme kasi soki bazwi prime ekozalaka se na mutuya ya 125 000 francs congolais talatina basengi lifuta ya malamu engebende omibeko ya ministère ya malakisi nzoka nde omaloba mabango bana babileme bazomi onte ekolo Congo démocratique mobimba kasi bitelo ya village Bondeko ekopesa malakisi na bana esuki kaka na Lubumbashi Kinshasa pe Matadi na boye toyoka lokole ya boko bakambi ya village Bondeko ya Kinshasa na kombo ya mama Chantal Matumuna Lufutu yoka enenga alobaki raison na biso lelo équipe mobimba ya plaidoyer ya village Bondeko tokitaki na ba ministère ya ba personnes vivant avec handicap pe na ministère na biso ya EPST pona ko déposer ba memo na biso oyo ezokolobela likambo etali bana na biso bandicapé tozali na deux memo ya liboso ezalaki po ya kolobela inclusion to système inclusif ya bana na biso lokola biso village Bondeko tosi to poser les jalons to bandaki déjà na inclusion to kendeki na ministère po ete ayeba na ko soutenir baningisa etika bakokuta na bango na parlement to escape na gouvernement bayeba na ko bouger pour que bavandisa politique o esengeli po ete inclusion na RDC esalema penza na lolenge esengeli bongo pe lisusu na gratuité oyo lokola esalemi tokotala ete ba école na biso etondisami kasi ba infrastructure eza penza ya malonga te memo ya mibale ezalaki par rapport ya ba arrêté na biso mibale ezali en souffrance arrêté 16-17 et puis arrêté 16-18 bar 2018 ba arrêté wana eza en souffrance pourquoi parce que tolobi depuis l'état ayebaka na kopesa biso opportunité ya kozwa prime to bengi prime liée na spécificité ya enseignement spécial depuis 2018 kino lelo biso ba eto salaka na ba service ya enseignement spécial lolenge biso batu ya village Bondeko tozwaka prime wana te papa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana
na sango mosusu bana mboka bayeba kosalaka na libongo ya chantier naval batombokaki mokolo malobi loleki uto commune ya Gombe komona lipinga ya banzenga bayeba yaki po ya kobebisa bisalelo ya Onatra boleba sango na bilili ya Fabrice Ngudi tolanda. Nani nde azu mokano ya koteka bisalelo ya Onatra ene kozalaka penza na motu ya makasi onte ya kompani po ya mosala na boye yambo ya nzanga ya lobi loleki bana mboka bayeba kosalaka au chantier naval onte ya libongo ya kokolo bamonaki lipinga ya banzenga bayeba yaki po ya kokata obiteni bagri ya Onatra tala ndenge elekaki. chantier naval baso babio et la chantier naval simple bapona bapana mike bayeba kata yango bateka ngo na mitraille tandis que machine oyo ekosala musala ebele na kati ya ligne ya compagnie balingi bateka yango bakata yango mitraille eza na kati ya chantier naval tout précisément na kota kokolo en tout cas vraiment lobby ekosala kozala mobilité mpona likambo tozoka totupe solution na yango lobby bato batokata lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana somelo suka bisanga bolobo suka bingwele na sango me yende to sukisi na masomai tolengela kipo bino ya mokolo mwalelo kasi na nzela ya bilili ezalaki bongo Olivier Longwango na nzela Masini Fisto Atunga Ibrahim Kusu pe masomaye masungamaki na lisungi ya Serafin Iyonkai na bokambemi ya Florin Bengala tombe na bino bolandi malamu ya manaka ya Canal Congo Télévision botika ya malamu tomone na simo tango moke